tolanda 4e saison ya film oyo kitoko nazanga tata nazanga mama. Oyebi likambo nalingi kolobelo siko eza secret. Secret oyo ezalaka entre mobali na yo na ngai. Eza secret oyo tobomba na kati ya mitema esali déjà 20 ans. Alors, nazolinga okota na makamba secret oyo po yo nde fosunga ngai. Secret? Oui, oui, secret ya nini? Ok. Il y a 20 ans, na salaka erreur ya makasi. Bon, siko nalingi na bongisa, na zonga. Eza nde yo nde kosunga nga po na sala ngo bien. Melobika eloko te? Ok. Eza kwa bata. Aza wapi? Question ozo pose nga wana. Yoka ngai. Esengeli opesa attention na makambo nazolobela yo, po eza très important. Nazo yoka yo. Il y a 20 ans, mutu moko boye na mboka azaki na chance. Bamonaka pétrole na mabele na ye, pe mundele andimaki afutaka ba million po na mabele wana. Mais cousin na ye na motema mabe yebisi ngai nazwa mission ya kotumba ndako na ye pe famille nyonso bakufa. Webi na bata wana na eko kanisa moninga na nga moko. Moninga ngwa kufa nazolobela mobali na yo. Bon, bino bozaka na bana te, bobotaka te. Yangwana na bikisaka bebe na kutaka. Na zwi na pesi na mobali na yo, pe na yo. Alors, lelo, na lingi na bongisa masolo. Yesu Masia. Makamino zolo bawana. Omoni, webi, tellement que cousin wa komi na mbongwe bele. Abosani, ke moto abomaka, azana bomoi. Po mwana na yazali. Yaona lingi mwana mwasi wana azonga na bomengo tata na ye pe nasala ke cousin oyo afuta yo poko futa na masumu na yo oyebi teke yo poza mabe. Ah oui, tala cousin na susi na ngate ponga na zo futa déjà masumu na nga. Mais mwana mwasi za wapi? Nazo ba penza te sikazali. Bon, si maliwa mobali nanga na benga na kaye nakanda bobanda wana pe namona ete moto moko ndazonga ka awa alobaki na limbisa yi na lingaka te pe moto ngwa kenda na mwana banda wana pe bakenda libela. Alors okolobela ngai moto ngwa yaki awa nani nakozwa ye wapi? Mokolo ndako ezika ka première partie babiki saka bébé moko marché ya moto yo aliaka double coup de feu. Bandeko nini yango nini yango nini yango susuwana likam nini yo ngambo somo tato ayebi nyonso ye penza moto ayebi pona nini bato bakufaka il y a 20 ans atumbaka ndako pe abomaka famille moko sauf bébé moko atikalaka bébé ngo akokisi 20 ans lelo. Aza wapi po yende kolo bomengo babomaka famille wana likolo ya mabele tondaka pétrole. Bandeko tokozongela ngo sima tala akwa bata asuki na nzela asuki pa kwa imbala moko maladi ndeke yango bandeko maladi euta wapi ti lelo elandaka ye tala ndenge zo sakana na ye ezo zoye bisika yakana kate. Un jeune matali ateli boye mona mwasa zo tuntuka oyo maladi ndeke kaka au secours boya au secours. Mais makamine tu mwana mwasi oyo ko nzoka akwa bata na nzela maladi ndeke eye makasi. Pardon bosunga iko pardon akwa kufa pamba moto sunga te pardon yo pe sunga ye kasi tozolo bakaka sunga ye akwa bata nzoka lisolo na ye zalaka na mboko oyo nzoka mwana moko babiki saka zalaka bebe awa tolanda. Tela mama oppressé. Mama yake wapi? Mwana mwasi moko pe na sima. Baye na saki na maboko. Landa. Oso comprendre nga. Webi na bamboka tozako. Mboko oyo batu baloba kakaka. Likambo tesa ya tina te. Bango bakokomisa ngo ya tina. Tela. Ezala ya solo to lokuta. Sangwe kotambola kaka. Mboko oyo basongi bele. Tela, oyebite ondimela nani? Alobi boye, alobi boye. Nani azali awo? Mwana nanga za wapi? Mwana nanga za wapi? Sunday. Aza wapi? Loba na luko. Ozo kosanga? Mwana nanga mobali aza wapi?
Maman voyager. Oh. Hein? À voyager. Ok. Bon. Wapi mwana mwasi wana afanda na mwana ngai. Eza yeyo akwa bata. Hein? Mama ya ruti wapi ko mama oyo? Ye mama na yote mama na Sunday. Mama na Sunday. Bonjour madame. Yo malembe. Kolobate. Eloko nini eza malamu yo lingolo bao. Na lobela yo. Tala. Bomba ba mbote na yo pona ngai te. Zoba mwana mwasi oyo soni te. Tala na mwana oyo vraiment. Boni. Ozolandela mobali boye po nini? Dozo mobali kaka peso kaka moi gentil. Olandi ti na ndako na ye. Okotuna tuna te. Tala. Olingo kufa? Yo. Boni bokolingo kufa? Tala. Na bien na minisoko. Tala. Okobe. Tala. Okobete malokola nyoka keba. Bozobete po nini? Malebe. Tala. Kolobele kote. Explication makambo na tolo beza boye. Mwana nanga mobali. Yebake asa bongisaki déjà libala na ye. Na mboka déjà sina zulie mwasi oyo. Tala mwasi yango yeyo. Tala tozo bongisama po semaine oyo tokende kopesa masanga na famille na ye. Problème za wa nde yango na soko yebite. Maman, sans de jamais akondima makamba boye. Tala yo, Tala, mwana oyo. Tala, kanga munoko na yo nalobi na tuni yote kanga munoko na yo. Siko kota na kati kuna kanga biloko no bebima. Mama, ezala kate kanga munoko na bikolo balanga te. Na tuni yote yo so sela nini? Mama, sela. Mais ezala kate mama. Bandeko bakeko kanga mela mwana batu. Botoli mobali ya batu. Mama, makambo ezala kate o. Akwa bata babwaki biloko ne libanda. Abima akende. Moyibe mobali, mwana muke moyibe mobali. Bana lelo bozo beba van penza. Yo, kende bima. Sande oyo bazolobela. Mwana mobali na tango ya zana boloko. Makambo ezo salama na sima na kombo na ye ayebite. Akwa bata ye kaka mtazo di mamoto mabe. Bima ba longwa. Tout le monde peut souffler longwa. Malembe mama malembe ko tika yeko mama. Botika ngai. Tala na bien se respecter. Abima, allez kende. Tia. Mwana mukebe moyiba mobali. Tia. Boni boy ko kangamela mobali ya boeli kamni. Abima wa. Voilà. Tala ndenge bazo sasaye. Ba fingiye. Ba choliye. Lunga nyama. Tia. Mukose mobali boy po nini? Vina ye kaka boye. Lelo apemi lobi babengani. Mama malembe ko mama ko sala boye te mama. Voilà nzoka histoire yebani. Nzoka mwana mobali oyo Sunday. Kuna na prison awa bazo bunda na kombo na ye. Ike chukwa tikali. Ingénieur. Papa ingénieur. Koko sateza nde yo. Mayele na yo wana nde muto o utilizaki. Yo kaka nde mutu obongisi makambo po mwana nga kosama. Olukele ye bagenda. Na lukele le kote. Kama mnoko na yo. Mwana opa ko sepete ko kwa makambo. Mafu lungwa ni manyonyo. Mama zela. Nakanisi mwana moso bimina zemite. Kutu tela ndenga komi pembe. Tela ndenga komi ngebu. Aza na zemite tetelinga. Nasina lobe koki. Yo sikoyo ozela nini? Do osepelaka soki mwana nga zate. Basi nyonso bayaka wa yo yambaka bango po yo kaka bilenge fele na sima. Mama. Koloba ngale kote. Boni boy. Tia. Sepelaka ti. Mwana zate oyanga yake ya yo no sepelaka. Est-ce que makamba ngo za bongo? Soka mama zo beta libanda. Mama ofinginga. Voilà esika nyonso tozomona mwana mwasi oyo akwa bata. C'est comme si alala ka pongia bien mokolo kolanda matate ekolanda. Na butu makasi boye bandeko abima kende wapi? Po nazo sambela bakulu na baleka na nzela oyo te. Po asaka na mboka soko lali libanda yo na yo kaka. Titongo eloko ekotungisa oteme na ville na ba quartier boye oyo bandako esila te boye. Mwana mwasi soki baleki nzelo oyo bakozwa ofele. Bakosala o bango balingi ofele. Asuki wapi na mai na miso. Wapi ye azolela. Nzambe pona bike na balero prière zaka moko. Nzambe ozato ozate. Nzambe na leli tela sika na suki nzambe. Solo nzambe na ebi likambo te poni makamba boye komela ngai.
Voilà motamona aka nzambe tort. Mutakansa ke nzambe soka za na tort yenda za na raison. Jamais. Nzamba kozalaka kaka na raison. Et comme il y a boité pour yonde to senga ki nzambe comme il bongo. Toyebi ba circonstance et ya kana via mutu. Ah, le malheur atteint souvent les justes. Mais c'est l'Éternel qui l'en délivre toujours. Hey! Oyo na ville, ba quartier oyo. Na ville 21h soke beti luka porte ndako ayoki lokito. Nako banga mbala moko. Suspense. Tala soka ko bange mati mutuko. Oyebi ata museleke te soka leki awa mutu fa ningana. Ah, atale la wapi asuki na ye. Tala lisolo ya akwa bata. Ye komone tike. Lelo bandeko bazoye batina na ete. Po na tango paso telengana kozanga na kolia na esika kotia motuna pokwa. Melobi bandeko amona na miso batu ba famille bakobima. Oh c'est ma fille bazalaka ndengwana. Metozonga nanu. Époque oyo en tout cas mwana mwasa zola kisaka kondima ke nzamba azali. Na batan oyo azala nanu ye moko. Bato mitema mawa bamonani mezo umela te. Esika nyonso akotaka babengana kaka na mvulu ba abimaka na matata. Quelle histoire. Ah, bisika butwe koyinda kaka be bisika wana yepa kolala. Voilà mokola sika. Voilà toza wapi tolanda. Oyebi na famille oyo akwa bata wuta. Esika babokola ye. Tato ya kufa awa toyebi ba circonstance. Mama bengana ye mokola zozonga nde yango yo. Atamboli ti azongi na mboka soka zongi makolo nzamba kumisa makaka. Na tango akomi azotala na mosika po yebi ke chien méchant zalakawa. Ayebi ke mbwa mabe azalakawa. Akuti le jeune homme. Ah. Aku zile kuganga te. Akwa bata. Mama abengi mama te. Mama yaka. Mama yako tala. Atala boye akwa bata. Misusu bazo sepela. Mama kamwe. Aku mama. Ezande yo. Yaka. Po mama yoka ili solo babetela ki. Ma solo ki toko loko le bandi, mama comprendre valeur ya akwa bata. Ayebi siko tina nini bakimi saka na butu wana. Siko mama changer bizaleli. Mama pardon. Naza nanga nesika kokende te mama. Natamboli na mokili yango. Pe na eko comprendre ke esika ebongi nanga lokola ndako ezate. Na bondeli yo mama. Pardon na bondeli yo. Pardon na obandela soute. Naza nesika okende te mama pardon. Telema na yo, telema likambo te. Azoka mwa mamango azalaka boye te. Makamba sike bandi. Mwana na ngai. Limbisa ngai pe. Ezende ngande mutu na kosengo ba pardon. Na sali lisumu epai na yo pe liboso na mokili. Na eko comprendre na simake. Ezaki nde berer. Ezaki na moyen moko te na luka yo. Na meki ko luka partout. Mais na zwaki yo te. Nazane sengo komona yo. Pardon. Limbisa ngai. Limbisa ngai. Voilà. Mate ya kitoko yeba pardon na vie. Soni tende ko salaki mabe zonga senga pardon. Ezali te ya pona yo. Yo oyo monaka soko sengi pardon ndeto zindi ndeto sili. Au contraire, ozobongisa ba relation bebaki. Omoni ndenge baseki. Omoni ndenge bayambi ye.
bazongisi mitema sima bayekoli pardon. My husband was the reason I hated you. Mobali nanga nde azaki raison na banda oyina yo kala. Akosanga na likamba ba parents na yo. It was later that I got to sima nde na ki ko comprendre vérité. And pe I regretted everything. Na regretaki mabe na sala yo. Ya solo obi vérité. Vérité ndenge nini? Ba bomaka ba parents na yo. Moto moko ayaki abetela nga lisolo alobi atumbaki ndako na bino na kati mais moto ngo ayebaka mobali nanga abomaka ba parents na yo abombaka yo pe apesaka yo na maboko na biso parce que banda wana na banda ko bota te. Bon eboka si cousin papa bomaki epwani. They said balobaki oil was found bamonaka pétrole na mabela papa na bino. And his nearest kin Bon, said that we inherit the land sikoyo father dies. esengelaki sikoyo baboma ye po mutako hérité ezaki cousin wana yana asedesidaki abomba ba parents na yo azwi héritage ya mabele na ba pétrole na kati. Alors aoyebaka te ke yo ti lelo za vivant azoyeba te ke oza na bomoi. Ah vi na ngai vi na ngai jamais ezalaka na esengo. I would have just died alongside with my parents. Nakufaka mbala moko na ba parents nanga na kende. Po vi nanga na tango yuko. Izela malembe. Mwana nanga likambo te ezela. Makambo na nyonso eza passé. This is your new home. Eza sikonda kuna yo sika. Your sorrows are now ba mawana yo sili. Azongi na ndako. Akwa bata. Mbano mamo alingi nini oyebi na longoli molimo ya maladi ya ndeke na bwakela yo pe na longoli bilakeli mabe nyonso na tia na motu na yo kobanda lelo ozali libere na makama nyonso monoko kaka o nalakelaka mabe nazwi kaka monoko na mpona kopambola yo oza libre pe oza libere. Mama oyo banda kala nzoka ndalukaka mabe ya akwa bata lelo maladi ya ndeke babwakelaki ye balongoli yango nzoka ewuta bakoto oyo. Voilà vérité yaka nango malembe bandeko zalaki na kimia un jour vérité koyebana bato babongoli mitema babandi koloba na pamboli oyo esika nalakelaka o mabe. Tala lisolo. Voilà bamisusu bazalaka ba innocent. Bato mabe balaka mabe menzoka la malédiction sans cause et sans effet. Motuke kufi na nzela. Tala Nelson. This is tala an obvious sign. Makambo oyo ezolakisa ke eza signe ya makambo moko ezosalema. Signe ya nini susu ko papa na ngai. Elingo lobake mwana mwasi oyo akozala mwasi malamu te. Libalo ekosimba te. Oh papa. Touti musika deja kuna tokomi awa motuke kufi obando kosela ba milimo mwana mwasi abatasa nini Nelson tala mato eleka motute monoko mobangeza ka solo mais soki alobi maloba na ebikisaka motuka oyo ezalaki très bien tango tolongwaki na ville tina ndako kaka na ba condition wana tolongwe na ndako tobandi kotambola ti awa boni kaka na poasa etelemi pane bandi lobelanga poani yoka papa eza ka coïncidence eza motuka bibende eza ndenge nango mwana mwasi ya bato aloki motuka te Nelson tala naza mobange naza tellement mokolo ke nakokufa misu te mpo nayeba basini libala oyo tozokende kosimba te toluka moyen kozonga soki babokilo na biso balembi kozela ti tokokoma alors bakozwa kaka likambo bakata na ndenge na bango tozonga mokola libale bandeko tata sa bandi kokanga bandoki yango mécanique yango ebendaka bandoki oyebi moto abetelinga lisolo babeti masasi na misu nanga abetelinga lisolo nyonso oyo nayebi banda wana nakomi kobanga batu basengeli babanga nzambe nzambe moto ameminga na umwaka mpona ya kotala yo tala mama nanga pardon yaka mwana yaka na tala o lisusu oyebi mama na biso abandi ko comprendre ke mabe futaka te akwa bata zongi na lisolo
Voilà. Et Bandaka, il y a 20 ans. Ah, moi. Everything. Makambo nyonso. Oyo mama alobeli yo eza ya solo. Oke nwa. Azaka na bomoi ti lelo. Pe azosepela na bomengo tata na yo. Kasi suka na ekomi. Abomaka tata na yo na mama. Juste pour azwa héritage ya mabele o ya pétrole. Oh Nzambe merci. Abatela yo ozalaka bébé. Obi katina makolo lelo. Esengelaki yonde for easy identification. Otala na elongi na yo kokali na mama na openza. Yes, my son. Ya solo vraiment makambango boye. Mwana ngai. Tala, namoni. Olanda ngati epai makambo ebanda. Oyo solo ko suka ka pamba te bunga boye. Voilà, bato babandi ko comprendre mwana mwasi nde nani. Totala Igwe. Akumwa Igwe. Est-ce que yebi mwana mwasi oyo? Bazo sambisa likambo. Atali. Ete Igwe na yebi ete ye nani? Omoni monoko wa banzambe na banganga baye. Ye wana baniko kopesela bango ba proverbe. Masese. Po bayoke la nganga makasi. Il y a 20 ans. Yo, obomaka cousin na yo. Na mwasi na ye. Tala oyo. Mwana oyo nde atikali. Mwana ya cousin na oyo yeyo. Ngangolo binini. Omoni masolo zongi. Est-ce que vous êtes prêt au gérer na komba banzambe? Est-ce que vous êtes prêt? Oui, naza prêt. Bato mususu soni kage sala kabango. Lokola boyi kondima to na miso bato azo signer na conscience ke naza nanga na faute. Est-ce que banzambe ba kolimbisa? Banzambe ba osela mibeko na bango yo zelaka kozwa. Telema. Pe Simba loboko na ye. Voilà à quoi batanzoka histoire ezongi. Asimbi loboko. Lobabo esima na ngai. Na jire na kombo ya Okoroka. In the presence of his chief priest and the na présence ya nganga na ye pe na bampaka oyo ya mboka. That if I have a hand in the death of my late cousin Opareke and his wife, let unusual thunder strike me now to death. Soki naza na likambo na liwa ya cousin na ngai Opareke pe na mwasi na ye tika kake pardon Igwe akokite pa yebi vérité Igwe pardon na sala kiago Igwe na tinda ka bato baboma ndeko na nga wana penda ko mobimba limbisanga Igwe abangi liwa garde ayoki kaka garde akimi bolandela ye jugement bandeko nzoka banzamba mabele pe balala kate bamemi makambo na kibonganga moto moko akimi akwa bataleli nzoka zanga tata na mama pona bato lokoso balingi kaka héritage ya mabele kolela te mwana zela na miso ya bato bayoki tato yo 20 ans liaka mbongo ya pétrole ya bamindele batiaka na mabele nzoka ya yete mokolo mabele nzoka zali akimi peko akimi wapi po condamnation ezokipe te ozala na avion na masuwa to na motuka ozaka condamné ayebi ke vérité bimi mbala moko akangi valise mais chief mais patron salaire na ngai papa le 30 yango yo te papa le 30 azokipe le 30 te mwana mosala azosenga salaire omoni la police aye la police paye nzoka makambo yo bayebi moto nyonso asalaka mabe bakanga ye telema na ino suka wana ok mwa soki nani babengaka yo oyinde mokangami obomaka cousin na yo Okbareke voilà baye kosala ete mobeko evanda na esika na yango
Voilà batie maboko. Yango balobaka moyibi yiba 99 jours. Mokolo moko babombi yango pona mokolo eloko. 20 ans plus tard. Oyebi bandako moto atongi. Mituka talo atambulaka nango bapoto pamba pamba. Mwana nangai akwabata. Makambo nyonso oyo papa na yatika eksikonde ekomi ya yo. D'ailleurs bana mboka na biso pe bapona mipo babanda kotangisa yo affaire à pétrole oyo eza na intérêt mabele. Mabela tata na yo bien sûr. Alors zala sûr que bénéfice nyonso ya yo tozo pesa yo. Finally. Finalement mwana nangai Every landed tala property mabele nyonso oyo okengwa abotola pona yo mituka na ye bandako na ye yebaki nyonso ekomi ya yo. Mwana tala mikolo ya matanga esili yeba yango oyoki. Voilà tala vie ya mwana échanger na seconde. Merci mokonzi tika nzamba pambola bino nzamba pambola bino. Yango ndeko kolemba te ko désespérer jamais na vie. Oyebi calcul osalaka okanga na 20 ans, na 10 ans, na 5 ans. Nzamba ko mema ona calcula mukolo moko. Okangi yango pe vie na yo changer. Oyebi batu bandimaka moke bazwaka pe moke, batu bandimaka ebele bazwaka pe ebele. Mutu azwaka kaka na Nzambe selon taille ya kondima na ye. Omoni mamo yo atali motuka ya talo eloko makasi. Na lopango bandeko bamona ngo nanu te. Tala banda babanda kovanda wako mbala liboso. Siko batuni tozaka na ndeko na poto. Tozaka na ndeko na ville. Nani wana? Yoboya. Bakomi kondima siko ke oui. Via mutu. Keba destin ya mutu zeloko mususu. Akwa bata. Mbala moko kiti, vie échangée. Sois la bienvenue. Akwa bata. Oyebi akomi sikoyo moto bayambaka na maboko mibale. Mama. Days of sorrow. Mikolo na biso ya pasi esili lelo. Mikolo na biso ya konyokwama, ya kokemba lelo esili. Mama. I came to na yende kozwa yo na bandeko na ngai bokende na ville parce que nasombi lopango monene nasombi pona yo mama nasombi elengo yo mama. Tala masolo ekomi kitoko. Voilà ekomi maya miso ya esengo ekomi siko maya miso ya kosepela po vina bango bakoyoka susu nzala te. Bakolalaka jamais libanda. Bakotambulaka jamais makolo. Hey! Voilà. Moto nyonso aza pembeni na yo ndeko. Soka sana na pema. Ndeko tika koloba mingi te po yebi lobi na yete. Oyebi te oyo ekoki kokomela ye. Bokolala bokolamuka okotika la sima. Moto cholaka ye wana mati. Voilà. Esika lipamboli na yo koleka ndeko batela relation bato. Po yebite moto nini Nzamba te liboso na yo pa pambola yo. Bango pe balotaka ke un jour Nzambe to vanda na ville te. Babanda ko kanango, babanda ko sambela. Nzoka mwana na ndako yende nzela lipamboli. Bandima te tala motuka. Vie ya mwana moi s'est changé. Voilà bakumisi Nzambe penza ya solo ke Nzambo zalaka, Nzambo salaka. Nzambe. Nzambe limbisanga pardon Nzambe. Pardon suda salaka mutu mabe limbisanga Nzambe. Nzambe pardon. Nzambe pardon limbisanga yi. Voilà bandeko tango ya matanga esili. Ba changer vie. Yango ndeko moto nyoso sekaka na vie. Pesa eka 10 ans. Pesa eka bambula. Yona yebo mbukolo bokokuta na yondo kokima poko yoka soni.
yango ndeko ozwa diplôme te destin ya mutu ezalaka tracé avant kutu mutu abotama. Voilà kozalaka limité te na vie. Ah, tolanda ike chuku na nani na mwana mobali oyo abombaka ye Sunday bakangaka ekutu akota boloko na likambo asalaka te. Motuke kota na lopango bandima te ya grave. Tela mwana moko moke akiti na kati baspe mosusu couleur bakami bango mibale bazotala. Sunday it's me. Eza ngai akwa bata. Ah, webike na spe baboseni ki akwa bata bando senga lipawa. Sunday atali. Ah, akwa bata. Aboyi kondima po kosokwa maundengo wana. Mais oyo ndoto to nini yango? Ah, po bata zela nanu oyo te pardon. Aspect oyo yango te. Mwana mwasi banda kolukesika kolale lelo atelemi liboso na bango. Sunday azwi mai pali ngandima keza ndoto te. I am Akwabata. Ngai nde Akwabata. I represent. Pe nazomona lelo ezande bomengo afinanga. I don't have an evil destiny. Alors, nazasu na posa te ya gobetelo masolo akala. Tika na sepelako Akwabata. Tala mokolo ba eko kutana. Sunday. Sunday. Bongo kasi moi si na yo. Bongo aza bien. Bon, aku. I do not have bon, a wife. Nazana ngana moi cité. Oh. Malade ndeke zongi. Ni nango wana maseki kaka bapanike. Sunday. The days of epilepsy. Tala. Mikolo pe malade ndeke. Ese silangai. Amekaki kaka ndeti baje. Akwabata. Voilà reconnaissance ndeko tala kasima. Présent batu basala malamu basunga yo zalaka nelo côté. Un jour, zalaka sûr que okozonga oloba merci. Reconnaissance et memar batu mosika. Ah bandeko yo mwa $1000 kaka. Obandi ko pona bilongi ya batu. Obandi ko pona nani okopesa mbote. Ndeko sala ka erreur. Mbongo za mopepe yaka peke ndaka yeba yango. Mais reconnaissance etongaka makambo ebele ya malamu. Et voilà, lisolo sili mwana mwasi a changé vie. Pe ba nyonso basunga kaye ba se retrouver. Ah bandeko ebongo yo. Quelque part basalaka obolamu obosana ndeko zonga mbangu. Zonga pesa la reconnaissance loba merci. Nazanga kabino bosunga kanga. Nzambe apambola bino. Voilà film na biso ete yo makasi pesa malamu ebongisa eloko moko na bomo ina yo. Nzambe akumisama.